mboka na nga Nalingaka mboka na nga Naza na posa ya kobonga nango Naza na posa ya kobonga nango Ekokana pe na ya baninga Ekokana pe na ya baninga Etambola pe tovanda na Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vom Television, etando ya bonsomi, etando ya bwania, etando ya bolamusi bayindo na pongi. Matono mingi na bino na tango pe ngonga ye bomeseni bongo kopesa biso penza na nzela ya Vom Television, na nzela ya emission Misala mya bato, emission iyekelama na likanisi ya ko valoriser mingi baye basalaka bongo misala mya boko. Emission ekelama bongo na makanisi ya kolongola bilenge na kati ya molimo ya fainéantisme, kokotisa bango na kati ya molimo ya mosala, pamba te na nzela ya mosala nde esika wapi mboka na biso ekotongama. Na kati ya mosala nde epai moto akolielaka. Na kati ya mosala nde epai wapi moto akozwa makoki maye makosunga mpo akoka bongo komilengela mpe komikamba mpenza na kati ya bomoi na ye. Nde tala ntina na nzela ya Vom Television elongo na DG Nkwamambu apesa biso mokumba, biso basali na bino, ya kokende kobetaka bongo bikuke mpenza bisika nyonso ya bandeko baye bazali na makanisi ya kokela ba activites mpo na kosunga bomoi na bango, kokutana na bilenge, kolandela misala miye mizali kosalema na molongo ya mokili. Toyebi ete bomesani kolanda biso mikolo nyonso chaque lundi de 19h30 mpe rediffusion chaque vendredi de 16h juste. Nde tolobaka na bino tango nyonso na nzela ya Vom Television mpe na nzela ya emission iye nde kosunga bino mpo na kolakisa bino mpenza maye ya motuya na kati ya mokili nini na nini esengi bongo boyeba. Bomomesano bokozelaka biso te na ba bureau climatise, bomomesano bokozelaka biso te soki na ba plateau ya lolenge kani, kasi biso emission ya misala tokokitaka nde sur terrain bisika misala mizali bongo kosalema na ntina ya kozwa makanisi mpe kosolola na bandeko basali bongo misala. Twalaka biso moko te, boyebi ntango nyonso tokotambolaka elongo na ya ngai lipasa ndeko Mazengo Bilungu epai wapi tokokabolaka makanisi elongo na babiangami na biso ya mokolo na mokolo. Ndeko Mazengo, mbote na bino. Mbote ndeko Mupepe, mbote pe na bandeko bazali bongo kolanda biso. Matondo mingi ndeko na ngai Mazengo, toyebi ete mosala na biso tozwa ya kokitaka bisika wapi misala mizali kosalema, kosolola, komonisa misala myango mizali kosalama. Lelo lisusu tozwami awa devant universite na route 24 novembre epai wapi toye kosolola lisusu mpe komonisa misala ya bandeko na biso baye bakosalaka bongo mosala na ntina ya koluka mpenza kozwa mwa eloko oyo ekosunga bongo bomoi na bango. Toyebi nini te bokoki kotalisa na bandeko balandi bali kolanda biso na mokolo mwa lelo lisusu. Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television, bomomesano tolobaka ntango nyonso mosala nde ezali bomoi ya moto. Bomoi ya moto evandi bongo na kati ya misala. Yango bomonaka biso totambolaka bisika nyonso bandeko basalaka bongo misala, na ntina ete ya kosolola na bango to kokabwana na bango makanisi lolenge kani mosala na bango esalamaka o mokolo na mokolo. Pamba te na kati ya mosala nde esimbi bongo bomoi ya mokili. Pamba te tolobaka mokili to misala ezali bongo developpement ya mokili. Place misala ezali te, place basali misala bazali te, mokili wana e developpaka te. Ti tosepelaka na mikili ya bapaya eza à travers misala, ti tosepelaka na nionso oyo biso toza nango na kati ya mokili eza à travers misala. Yango tozui mokumba wana ya kokendaka bongo kosolola na bandeko basalaka misala, baoyo ba creer pe ba activites na bango na tina ete ya kosunga mboka pe kosunga baye bazali bongo kosala mosala. Kokabwana bango makanisi lolenge kani mosala na bango esalemaka o mokolo na mokolo. Matono mingi lolenge kani misala na bango ekosalemaka o mokolo na mokolo. Solo mingi mpenza na kati ya mboka na biso, bilenge bamipesi mingi na masanga, bilenge bamipesi mingi na makambo mazangi ntina. Lelo bombe, phenomène bombe ezali mpenza makasi. Bilenge azwi mwa makoki na ye, akobwaka yango kaka na masanga, akobwaka yango kaka na, na, na nzela ya ba ambiance ezanga ntina. Bilenge basimbi bongo machette. Kasi nzoka mpe na coin mosusu, ezali na makanisi ya mwa malamu ya bilenge baye oyo baboya na bango kosimba machette, baloba te tokende kobeta mwa libanga mpo tozwa misolo oyo ekosunga makani ekosunga bomoi na biso. Ezali mpe lisusu na ba mama to bongo ba papa na kati ya kozanga, kasi bakela mwa ba mini entreprise na bango oyo eli kosunga bango mpo bakoka bo ko s'en sortir na kati ya bomoi na bango. Yango wana nde okolinga maboko te. Mpo oloba ete bakonzi basala te. Ntango ozosenga bakonzi basala, yo osali nini mpo na developpement ya mboka? Yo osali nini mpo na kolongola delegance oyo etondi bongo na kati ya jeunesse na biso congolais, congolaise na eleko iye? Bandeko balandi ya Vam Television, yango tokolobaka ntango nyonso mpe ngonga nyonso na nzela ya Vam Television, na nzela ya emission ye misala mya bato. Tokoya nde liboso na bino basali misala mpo na kosolola na bino, kozwa makanisi mango mpe koyeba makanisi na bino mpenza ekozalaka nini kolandela bongo bomoi na kati ya mokili mpo na ntina kotombola mpenza société na biso. Nde awa toali biso moko te, boali komona bisika misali mizali kosalema. Tokozala na bandeko na biso baye tokosolola na bango, koyoka mpe bango mpe makanisi na bango ezali nini na ntina ya ntombwa ya bomoi mpe bongo ya mokili oyo tozali na yango. Avec Nekwaku Yakalao Maisha Bwaki Yekola, nde wana tokotambusa mpenza bilili mpe kobenga kokutana na bandeko na biso bomomesano lolenge tosalaka mpo tokoka kokɔta mpenza na sikisiki ya mozindo ya manaka na biso ya mokolo mwa lelo. Tozali elongo na bino. Bayaya bayaye utusika ngoma utusika nzambe ekutuyimbila epevezi bakulwe Tikala yeto tata nzala mpanda songa nzila neleko oyo ya mine baindo bakobika na Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television, ndenge kaka tolobaki na kati ya komonisa mpenza misala ndenge wana bowuti komona nanu avec Nekwaku ya Kalao Maisha, ndenge misala yango ezali bongo kosalema kati na oyo esika. Kasi tolobaki lokola toza biso moko te na kati ya émission na biso mokolo mwa lelo, toyaka bongo kosolola mpe lisusu na bakolo ba mini entreprise na bango oyo bazali kobundabunda na mwa moke moke mpona kosan sortir na kati ya bomoi mpe kosunga bilenge mpona kozwa mwa un petit rien oyo kosunga mpenza na kati ya bomoi na bango. Nde tozali na mama na biso. Mama, mbote na yo. Mbote papa. Mama, bosunga bandeko balandi ya nkombo na bino nani mpe mosala oyo bosalaka na esika oyo? Nkombo na nga mama Filo. Navandi awa na camping, nayaka kobundana bundana boye mpo nakoka kosunga bana batanga, nasunga mpe bapeuple oyo ya mike mike bazolukaluka na baboyi na bango kosimba bamachete kokotela bato. Mama Filo, ya yaka na ye kobundabunda na oyo esika mosala na yo awa mpenza na esika oyo osalaka mosala nini? Mpo tozomona babeta babrique, tozomona mabanga, toyebi te mama Filo aza nani na esika oyo mpe mosala nini oyo asalaka to oyo asalisaka na esika oyo tozali. Ngai nde propriétaire ya mosala oyo. Nayaka kaka nasombi, natie, nazwi bapeti, natie bango basali, nga nazofuta bango na pokwa. Banda bobandi commerce na bino oyo, lokola bio propriétaire esika oyo, seke eza déjà entreprise na yo, hein? Ntango nayaka nde mosala, donc ozwa yango mpe na mosala na yo. Eza mpenza biro na ngai mpenza awa, biro na ngai mpenza awa, mpo yango natangiseli yango bana na ngai na université, basilisi mpe bakole bango. Sikoyo na mosala na yo, banda yo banda kosala mosala yango, loko eza biro na yo, osala na yango déjà bambula boni? Otala bandeko bana. 18e année na ngai ntina tambwisi bana na ngai ndenge basilisi baclasse. 18 ans. 18 ans. Nabandaki kuna na ngambu yango wana, naye kokóma na ngambu ya université. Bandeko bandi ya Vam Télévision, mama Filo boyoki abeti mpena ntango alobi oyo eza biro na ye, 18 ans d'expérience na mosala oyo. Donc ntango awutaka ndako, soki aye akomelaka mbala moko na entreprise na ye. Bomona ye te mpo ndenge alati boye te, teni ya mosala, mais nsima na yango lifuta mpenza ezali mpo azali kotangisa bana na ye mpe bomoi na ye mpenza ezali bongo kotambola lolenge yango elongo bani. Ndeko Mazengo, tolandi mama Filo na biro na ye, biso mpe tokomi na biro ya mama Filo ndenge atalisi biso 18 ans d'expérience na mosala na ye. Ne Mazengo te. Matondo lipasa mopepe, matondo na bandeko balandi ya Vam Télévision. Tozali awa na route bypass, ndenge kaka lipasa mopepe atalisaki bino na face ya université, na ntina ete ya kosolola elongo na awa. Tozali bongo na kati ya 8 ans ya mosala na bango awa. Babokoli bana, bana bakoli, batangi mpe baclasse ya minene kaka na mosala ya oyo. Mais ezali na ebele ya bamama mpe ya bilenge bafandi na ndako, bazosala eloko te, bazozela kaka misala ewuta likolo. Totala likolo yango, Nzambe akwesaka misala to ndenge nini? Mama Filo, Bosali 18 ans na mosala, tomoni mpe bilenge bozwa encadre awa. Toyebi te assurance nini bopesaka na bilenge oyo bino bozwa encadre awa to oyo bayaka kosala mosala epai na bino? Toyebisaka bango boye, omoni kokende kosimba machette eza vie te, eza longue vie te, okokufa. Yaka obundana bundana boye, na suka ozwi mwa kwanga na yo. Na pokwa odame, esili journee eleki, lobi lisusu kaka bongo. Donc yaka ozwa kwanga na yo, lifuti na yo na pokwa mpo esunga yo mpo osimba machette te. Mama Philo, toyebi te bosalaka na bango ndenge nini? Contrat, bo signa na bango contrat ya annee, ya mois to ya ba semaines to ya ba jours ndenge bofutelaka bango? Eza nango kaka ba bobenga ba journalier kaka aye asali ti pokwa na futi ye. Donc journalier aye kaka asali na pokwa ofuti ye. Nombre ya saki akobeta nga na futi ye, ye pe ake nga pe nake. Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television, bozali koyoka lolenge kani mama Philo azali bongo kolimbola na micro ya Vam Television lolenge kani mosala na ye to entreprise na ye efonctionnaka o mokolo na mokolo. Lipasa mopepe toyebi te moko to mibale na ngambo na bino ya kobakisa epai mama. Matondo mingi balandi ya Vam Television, tozosepela mpenza na mama Philo ndenge apesi nanu valeur mpe lokumu na mosala na ye. Alobi bureau, ngai esika nasepeli kaka na yo yango wana. Sikoyo fo oyebisa biso mama Philo, na vie na yo motivation nini oyo ezwaki yo mpo lelo mpenza okoma na esika oyo 18 ans mpo kwa bongo kokela entreprise na yo na bureau? Bon, nasepeli mingi na motuna na yo eh, papa. Papa journaliste, nayaki pamba te awa. Awa ntango divorce esalemi nga na tata bana na nga. Betela biso mpe na lisolo wana. Eh, namoni yango ke vie oyo ya kokende na ba terrasse ekosimba nga te. Esengeli nabunda mpe nazala mpe mpenza bopilikili na koluka. Naye kokota, nabandi nano kolokota mabanga, mokili ezangaka koseka te, baoseka. Baseki, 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 mais suka suka nakomi kosomba ba mituka. Nakomi kosomba ba mituka ya mabanga, ba mituka ya poussière oyo mpo nasala ba, na fabriquer ba briques. Yango lelo tii ndenge nga nazokendelela. Tango libala ekufaki, natalelaki mokili te, natalelaki Golgotha. Nalobaki ke Nzambe pesa nga makanisi, pesa nga kimia Naluka boye po nabokola bana na na nga. Soki nalandi loyenge ya mokili naya kotika mokili avant bana na nga oyo pe batelengani. Yango nalingaki te ke bana na nga batelengana yango nakotaki na mosala oyo. Soki bomonaki nga nakotaki bandeko basi bandeko mibali bopusana luka kokende na ba vie wana te oh masanga oh boye soki obandi kokende kuna otika bana bitike yaka tala filo yeyo. Akomi na ye kaka oyo ye aza eh. Akomi kokende na ye azo progresser bana basilisi universite nakomi pe lelo kopema mwa ndambu mais naluka luka kaka pona na vivre pe ti. Bandeko balandi ya Vam Television, Mama Philo avec beaucoup de fierté na kati ya mosala na ye oyo aza kosala. Bozomona azolimbola mpenza eh, na motema ya bokiti Kolandela mpenza mosala na ye na lisolo na ntango mokuse oyo abeteli biso. Bien que kosekama ezalaki mama Philo, mais mama Philo atikaki te, akobi kino lelo. Mais nakolika lelo mpe mama Philo ozokutana sikoyo na bato oyo bazoseka yo to bato mosusu sikoyo na lelo oyo kutu bakomi kointeresse yo lisusu. Ah ekomi lelo baninga baye ebele napusi pe baninga ebele pembeni na nga tokomi pe lelo ebele ndenge omoni biso totandami boye yango tozosenga kaka ke bakonzi ya mboka bayeba kosunga biso mama Liza lemba lemba tala kaka biso baninga na yo ba mama na yo tozobunda tia biso maboko ba instrument ya misala eza te yaka kosunga biso yaka ata mokolo moko ovisite biso mama biso pe toza na posa so tomona pe presence na bino Biso pe tozo sepela. Bongo bino kaka kuna Selembao kaka bongo awa eza biso na IPNT. Koma pe nano awa o visiter biso. Na inviter ata yo. Matondo mingi bandeko ba Forme Television, Mama Philo. Bon, Mama Philo ye azelaka na ye pena mosala ya bureau te. Hein, alors akende lakisa. Alors bakonzi bosala. Po biso tosala nini? Mama Philo ye moko abandaki da komisalela. Donc pona Mama Philo yo ozelaka na yo ba misala na bango te ndenge bato bavandaka balobaka keno misala eza te, tozozela bakonzi basalela biso misala mpo tokende. Me mama Philo ntango akabwani kaka na libala na ye, mbala moko alobi te, ngai moko nasala nini, nakende komilukela na ngai na bomoi na ngai mpo ekoka bongo kokende liboso. Sikoyo mama Philo, mosala yango etambolaka ndenge nini? Bomeka na kobetela biso mwa histoire yango ndenge nini bosala, mpo nayoki bobwaki kaka mwa bolobi ke tobandi kolokota mabanga nano mwa lisolo yango elekelaka ndenge nini mpo tomona mabanga ya minene ekoma ti awa, elekelaka mpenza ndenge nini mpe bafond na bino ebandelaki lolenge nini? Bafond oyo ezalaki fond de risque. Bon, ntango eza fond de risque, tozalaki kaka omoni obeti otie ndenge omoni biso tozopotana na professeur wana. Soki biso tosali kaka bongo, baye ozali mpe oya mpe nyake na maoke na yo, nyake ya mama, oteki mpe 50 mili, bana mpe bazwi mwa kwanga ndambo wana, lobi mwa 40 wana, obeleli lisusu kobengisa baninga oyo bayelaka biso, bayeli biso yango, tozovivre kaka bongo. Papa, mokili yango ekaka boye. Siko mpo mabanga ekomela bino awa, mécanisme nini bosalelaka? Lolenge nini bokenda kosomba yango bino moko na bacarrière to lolenge nini mpo mabanga ekomela bino? Mosusu tosombaka, mosusu tobetaka bajeje. Omoni kaka ba tokoki koloba yango te mpo bango bakolo nango baalanda biso. Biso tomonaka bango kaka baleki oyo. Yaya, tala kaka, oyokaka me temporise na obetela otu abeti tu akati mwa ndambo. Ale, tozovivre kaka bongo. Akati ndambo, opesi ye mwa 10 dollar, mwa 20 dollar, atamboli na ye. Yo otikali nango, osangisi sangisi, lobi ya mwa kwanga bana emonani o. Matondo mingi, matondo mingi, bandeko balandi ya Vam Télévision. Mosala nde epesaka lifuta. Balobi mosala ya zoba ezalaka te, kaka moto ya zoba nde azalaka. Bino bato bosalaka mosala ya zoba, ezali bino bato bokendaka kolinga maboko, botelemi na coin. Mbote ndeko, excuse, nazozanga transport, nakende kan luka. Lelo nazoyebisa bino, nakutani na mutu moko azosenga nga mbongo. Bongo mesano awa na IPN, ndenge yango ezalelaka na Ngaliema na biso, awa tozali na commune. Tata wana si tokutani na ye ata 4 fois, mais lokola ye nde asengaka, ayebi te mutu nini oyo ye akokende kosengelaka. Wana nde mosala ya zoba. Kasi botala bacourageuse, bacourageux baye oyo balingi maboko te, mais bamoni te lobi basekaki ngai. Mama Filo alobi yango, basekaki ye, mais lelo bakomi koencourager ye. Bamisusu mpe balandi ye na esika yango abandaki, soki ye moko, soki mibale. Mais tala lelo oyo tokomona bilili ndenge oyo bakomi batandami mpenza etuluku na oyo esika. Ezali esengo makasi. Nde yango epai oyo tolingi koencourager na bamama, bapapa baye bozali na makanisi ya malonga. Na esika otelema na coin osenga mbongo, osala mosala ya zoba te, yo mpe banda ata na kolokota mabanga, banda ata na kosala misala nyonso oyo okosala mpo ekumba bongo lifuta na kati ya bomoi na yo. Ndeko Mazengo, na kolikia toza mpe na kati ya bisengo ya kosolola bongo na mama Filo, ndenge azali na esengo nyonso ya kobetela biso lisolo mpe ya kopesa lokumu na mosala na ye. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vam Télévision. Esengo epesai mpenza kolandela lolenge kani mama Filo babanda mosala oyo wuta divorce na bango. Baboya kosala mobulu, baboya kosala makambo ebele ebele oyo bilenge basi lelo bazosala, kasi bamikotisa na kati ya mosala. Donc ezali mpenza esengo na 18 ans mpe babokoyeli yango bana. Mama Filo, toyebi te bobandi mosala oyo na kolokota mabanga, lelo bokomi mpe na place oyo, banaye na ngambo wana, boye na ngambo oyo. Toyebi te projet na bino ezalaka kaka bose limiter kaka boye to bozalaka na bavision mosusu mpe oyo bozalaka nango mpona mosala na bino? Bon, merci mingi. Tosepelaka ke mama Liza Lembalemba alukela biso esika, mpo oyo eza assurance te, mpo lelo camion ekoki kodévier kuna, esili frein, ekoki kolokota mpe bana ya bato, ekomi lisusu bangambu. Ye alukela biso place moko, asensibiliser biso bato ya babriques nyonso na bakayasi nyonso, tozala lisanga, totandami, toyebi yango, bayebi yango ke carrière moko mpe ebimi kote oyo. Omoni ke biso mpe tokoki kosepela mpe soki ye yaya ya bana ebele, mama ya bana ebele, noko ya baleki ebele, akoki kosala biso mpe esengo, asensibiliser biso nano. Toza tozozela ye, toyamba ye mpe na awa na IPN, na entreprise na biso. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vam Télévision. Mama azosenga se lisenga epai na bino bakonzi ya mboka, boluka bovaloriser mosala na bango, mpo awa eza assurance te. Lelo lelo mutuka ekoki kosila frein awa, ekoti awa, ekoboma bato. Mais na kati ya esika yango eza activité ye bato bazozwa mwa lifuta ya mokie, ezosunga bango na kati ya bomoi na bango. Mama Filo, lelo mpe na 18 obeti wana, okoki kosala brique, obeti mpe brique yo moko? Namekaki, nakokaki te. Esali nga mokongo edoki ko nga nabangi na ngai. Obangi na yo? Nabangi na ngai. Mais kolandela nde bosalaka mosala ya brique yango, boyebi baqualité ya babrique ndenge ezalaka? Nayebi yango bien. Soki azobalusa, tie mesure. Azosala, ngai mpe nazotala, nayebi ake boye, atomboli boye 1, ake boye 2, azongi boye 3, 4. Ale apanzi, atie mai, abandi sikoyo kosala mélange. Ale nsima soki mai ekoki, ngai nake kotala. Ale abandi kotia yango sikoyo na machine ya babiloko. Vraiment, mama Filo, boyebi mpenza mosala yango. Mama Filo, tokoki koyeba qualité ya brique ndenge nini? Mpo lelo mpe parmi bacauses ya bandako ndenge ezokweya, babriques mpe eza na kati à travers bamélange na bino. Siko lelo soki moto alingi asomba brique, akoyeba qualité ya brique oyo eza bien na ndenge nini? Soki ye akei asimba brique na katikati, omoni oyo ekaboli bachambre wana, asimbi yango, asimbi yango na katikati, atele, atele, asimbi kaka boye, soki eza makasi te, ekwei, ekwei. Soki ekwei, alongwe na ye, ake na ye kote mosusu. Biso toza awa na qualité, na qualité. Moto na moto aza na mosala na ye azosalisa. Ngai moko soki naza te, antuka napesaka mosala na ngai te ndenge ngai nasalisaka mosala na ngai. Matondo mingi, bandeko balandi ya Vam Télévision. Bozali koyoka lolenge kani mama Filo alakisi technique ya ndenge koyeba qualité ya brique. Donc soki osimbi na katikati, ekwei, seke brique wana ezali bongo ya mabe. Tozali bongo kokoba elongo na bandeko bazali bongo kosala mosala avec nenkwaku ya kalau na lipasa na biso mopepe. Lipasa mopepe, maloba engambo. Matondo mingi, ndeko na nga Masengo. Nga nasepeli kaka na mama Filo. Mama Filo, tozali na bino awa nde tosolola na bino yambo, mpo esengi tokende tala mpe misala ndenge bandeko oyo bazobeta babriques, tosolola mpe na bango moko bajeune, parce que nayoki olobaki liboso, olobi ntango bayaka awa, ntango ndeko atunaki assurance nini bopesaka bango, olobi keno boteyaka bango na place okende nsima machette, zwa na yo mwa moke olia. Baza na bango mpe misusu baza baengage te awa, bazwaka na bango mwa eloko na bango nde bakei. Mais faut tokende yeba mpe bango moko sikoyo mbongo yango bazwaka, basalaka nango nini? Parce que lelo tomoni bilenge ebele, soki azwi ata mwa 10 francs yango, mbala moko akende yango na masanga. Olobaki eloko moko ke yo ntango okaboya na papa, oboyaki na okokende na vie ya baekala, obandaki na bamona mosala oyo. So tozwa mpe makanisi na mateya oyo bino bopesaka na bana oyo bozokamba, mpo toyeba nini nani basalaka. Kasi avant tokende kokutana na bango, yambo tosukisa na bino, bomeka nani kotalisa biso lokola boza awa, oyo boza na principal, eh? Boza na principal mpenza na 24 novembre awa. De part et d'autre tomoni mpe la police nzinga nzinga. Assistance na bango epa na bino ezalaka na lolenge nini? Na lolenge ya malamu to mpe ndeka tomesana bongo na bapolicier na biso awa, kolanda bongo batracasserie mpenza ya makasi? Bino awa bokolaboraka na bango ndenge? Mpo bango baza na ngambu, bino boza na ngambu. Wana papa, bazalaka bato na biso. Heure moko boye batambolaka tambolaka na butu, bapatrouille mpo na kokangela biso bamiyibi. Ah, basungaka bino mpe? Basungaka biso mpe, tosunganaka. Okomona mpe biso toza mwa 100 franc, 100 franc, neti mama colonel Eleni kuna. Heure moko boye omona atindeli biso basoda, tantôt ainvite biso kuna, omona totie mwa combien combien mpe mama mela ata mai awa. Baoyo baza na biso awa, topesaka bango ata mwa kwanga mpe ata mwa nyonso kaka tokozala nango. Donc, na ndenge pene ya bien, mais na ndenge mabe? Na ndenge ya mabe te. Mais soki kaka colonel Eleni, soki kaka gouverneur abousculer ye kuna, ye mpe aye kobousculer biso kote oyo, bolongwa, bolongwa. Mais aza kaka mama, azoyeba yango ke mpasi ya mboka. Okoyoka kaka natieli bino na se, ale boyebela vision, tolekeli kaka nzela, esili nango. Sikoyo badifficulté nini oyo bokutanaka nango na kati ya mosala banda bobandi mosala na bino, banda 18 ans lelo ekokisi? Badifficulté nini bokutanaka nango na kati ya mosala na bino, mpe baavantage nini bokutana na yango? Donc makambo na bino ya malamu mpe makambo mabe nini bokutana nango na kati ya mosala oyo bozali kosala mpenza? Na mosala oyo tokutanaka difficulté ya mai. Mai na bapompe ezobima te. Bisika tokofutela ndako eza te te. Ndenge bana wana baleki na pusu wana, bango bazotoka mai wana bidon moko 1000 francs. Bon, na saki moko ezokota 7 bidon. Papa, tokoteka brique yango ndeni? Soki omatisi brique 1500 francs, baclient baolinga te. Tozoteka brique kaka 1200 mpo kaka tozwa kaka moyen ya kose sauver nango na mokili yango. Bon, boko bakonzi ya mboka batalela biso na likambo ya Regideso. Regideso, Regideso ezosepelisa biso bapopulation te. Tozonyokwama heure nyonso, heure nyonso likambo ya mai. Na mosala na biso oyo, de base nango ezalaka mai. Soki mai eza te, tala kaka na elanga, tosouffrir makasi. Soki ezalaki forage te, mbele biso tozosala te, mbele bana oyo mbele basimbi richete. Mais forage esungi quand meme. Merci na baye nyonso, ba tata nyonso oyo babimisaki likambo ya likanisi ya kosala ba forage. Esungi pe biso na misala na biso oyo. Mais bakonzi ya mboka nde batelema. Resideso babeta sete na Resideso. Soki pe babeteli biso brique mabe, biso tokoteka tokozwa mbongo te. Soki babeteli bi mayi soki eza ekoka wana nde brique evandi bien. Mais soki mayi ekoka te brique ekobima bien te. Yango ekosalisa biso perte. Le bakonzi ya mboka batalela biso kaka likambo oyo. Nini ya malamu si boza nango dejà na mosala oyo na experience bosali pendant 18 ans bokobetela penza tolo que non te nga pe ndenge naza boye na kati ya 18 ans na nga oyo ta naza na oyo ta naza na oyo ta naza na oyo. En tout cas eza ebele hein, eza ebele po na 18 ans nasali awa bana na nga nasali ya ebele eh nabeti tolo po bana na nga baza ba ba graduer ba licencier deux nabeti tolo po na cloturer lupangu na nga na arranger ndaku na nga okoma okota pe kuna omeli pe mayi olei mwa fufu pe osepeli yango eloko kaka namonaka ya bolamu kaka mpo na nga vie nyonso yango oyo. Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television, vie nyonso yango oyo. Biso awa tozali bongo kokabwana na moke na mama Philo mpo na kokende kotala mpe lisusu bilenge oyo ye abengisaka ata moke bakoka bongo komisunga kosalela ye mosala, ye mpe azosunga bango mpo na bomoi na ye. Mama Philo, tosepeli na bino ndenge boyambi biso mpenza na esengo nyonso. Kasi yambo tokabwana na bino mpo tokende tala misala oyo bozali kosalisa, toyebi te toli nini oyo bokopesa na bamama mosusu lokola bino mpe na bilenge oyo misusu mpe na bandeko bazali kolanda bino na emission ya misala ya mokolo mwa lelo. Bamama boya, batata boya. Musala zoba ezalaka na ngo te. Soki yo obimisi kaka likanisi oboti kaka courage to courageuse eleki na ngo bana bakomi kosumba bien soki obaluki na sima ya ndako omona kaka ya ba nyei ba po eza na ba nyei eza sikoyo vie nyonso yango oyo bozela te ke pa titi aya po apesa bino 100 jours te kotalela yo wana te Yo yaka kaka. Ye pe azo bunda kuna kuna biso pe to bunda kote oyo tosala union fait la force. Union fait la force, union fait la force, union fait la force. Maman Philo alobi totalela te mokonzi ya mboka. Oui, yango wana nde soki tozingi maboko mpona kozela misala epai ya bakonzi te. Yo osali nanu nini mpona mboka na yo mpo yo ozela mboka esalela yo? Mama Philo, tosepeli na bino makasi. Mais ntango mosusu bandeko bakozala na mposa bazwa bino to baya kosomba ata brique to nga moko mpe naya to baye bazali kolanda biso bakozwa bino ndenge nini? Bakutana na bino na adresse nini to mpe numero ya telefone soki ezali botalisi na bandeko balandi. En tout cas soki olingi nakopesa yo na suka film nakopesa yo numero ya telefone après ça Bokoya ko rejoindre nga kaka awa à partir ya 7 heures ti jusqu'à 19 heures. Nazalaka na nga awa. Soki nga naza te après ngai ezali tonton Eric oyo azobeta briki wana. Soki oye otuni ye akopesa yo reference nyonso nga nakozala. Ou bien ye moko akosala effort akobenga nga akoloba ke mama bazoluka yo awa. Matono mingi bandeko balandi ya Femme Television. Emission misala mya bato. Emission iye ekelama na makanisi ya kolamusa mpenza bilenge baye balali mingi mpongi balingi kosimba machette. Bilenge biye bavandi na bandako na molimo ya fainéantisme kolongola bango mpo na kokotisa bango mpena na molimo ya mosala. Ndeko na ngai Mazengo, totondi botondi na mama Philo. Awa sikoyo tokende kokutana na bandeko na biso mpe baye bazali kosala mosala yango, bango moko babeti ba brique mpe basali mpo tokoka bongo kosolola mpenza na bango mpe toyeba lisusu makanisi ya malamu oyo ekosala ke na ngambo na bango mpe nini na nini bazali kolengela mpo na bomoi na bango. Avec Nekwaku ya Kalau Maisha, tozali kokoba bongo elongo na bino. Matono mingi bandeko balandi, tozali kokoba kaka na kati ya mosala na biso. Awa tomoni mpe ndeko bazali bongo kosala mosala na bango, tokozanga mpe te mwa moko to mibale ya kosola na bango, koluka mpenza mpenza koyeba makanisi. Lipasa na ngai Mazengo, tosololaki na mama Philo, balimboleli biso oyo esengi bakoka bongo kolimbolela biso, batalisi biso esengi bakoka kotalisa biso mpo na kopesa mpenza lokumu na mosala. Kasi eloko ya malamu biso tosepelaki, balobi Tozela te bakonzi basalela biso, bango basala na ngambo na bango, biso mpe tosala bongo na ngambo na biso. Kasi balobaki baza na bilenge oyo mpe Bankataka na esika oyo babengisaka bakoka bongo kozwa mwa eloko oyo ekosunga bomoi na bango. Tomoni mpe moko ya bilenge bazali mpenza kosala mosala. Toyebi te, bomeka kosolola mpenza na bango na mozindo ya likambo yango. Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television. Kaka ndenge elobaki mama Philo, tozela te bakonzi ya mboka basalela biso, kasi biso moko lokola toza na maboko na makolo mpe bokasi wana ya kosala mosala, il faut tokota na kati ya mosala mpo tosala union fait la force, totombola mboka na biso. Ndeko bolimbisi, bopusana tosolola mwa moke, bosunga bandeko balandi bayeba nkombo na bino nani mpe mosala bozosala awa eza nini. Nkombo na nga Eric, naye kosala mosala oyo mpo nayekola nde ajustage, mais na mosala nayekolaka mikolo oyo na atelier mosala ya te, naboyi mpiaka nde naye kobeta briki awa mpo nazwa mwa eloko ebanda osunga ngai. Banda bobanda kosala mosala oyo pa mama Philo, bobeti deja bambula boni? Bon, peut-être nga nga dia nakokisi 3 ans dia awa. 3 ans na kati ya mosala? Ah. Ozo se retrouver quand même? Nazwa mike mike na nga mpe oyo nazwaka mpe esungaka nga mpe mosusu mpe so nazwi mbongo mare na nga azalaka awa te, natindelaka ye mpe esungaka ye mpe. Motivation nini bozala nango ntango bosalaka mosala na bino oyo? Bon, tozalaka na motivation oyo eza bamare mpe bamotivaka biso mwa mwa ba 2000 ya kolia mpo esunga biso mpe tozala makasi ya kosala mosala. Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television, bozali koyoka lolenge kani elenge aboyi na ye kosimba koto, aboyi na ye kosimba koto, aboyi na ye kokale bato na nzela. Pamba te mosala ya kokale eza mosala te, ezali nde mosala oyo ezomema pasi pasi makasi na kati ya mboka. Kasi ndeko andimi akoya kozwa mwa eloko ata ya mokie mpo esungaka ye o mokolo na mokolo na baposa azali na yango. Nayebi te ndeko na ngai, tozali bilenge, mosala bozosala oyo ezali mosala moko ya makasi. Lobi lobi bokosala yango te, nzoto kolemba bino. Toyebi te boepargnaka ndenge nini, bobombaka ndenge nini na ngambo na bino mbongo mpo lobi mpe esunga bino na ba besoin mosusu to na ba age to bambula oyo ezoya bino liboso. Tobombaka mpe mwa mwa mike mike tozwaka mpe toliaka mpe ngulungulu te, mais mwa ndambo ozwi mwa 10 000, olie 5 000, 5 000 obombi, nde tobombaka. Kolia ngulungulu te, kolia mbangu mbangu te, yeba mpe kobomba mpo lobi na yo oyebi te. Tokopesa mpenza mingi toli na bandeko to bilenge iye bozalaka soki bozwi mbongo mbala moko na ambiance, mbala moko na ba gaspillage inutile, mbala moko na bilamba topekisi kolata te. Mais eza te olata po Kingandi alataki, eza te po nasala boye po Kingandi asalaki, mais sala po otalela lobi na yo. Vie ya lelo toyebi lobi te. Ndeko na biso, toyebi te toli to likanisi nini bokoki kopesa na bilenge iye bazali bongo kosala eloko te, bavanda na bandako oyo mpe tozoyoka bazokale bandeko mosusu na banzela. Baoyo mpe bazovanda na bandako bazokale mpe bato na banzela, mais basala effort mpe ata awa na ipeni bayaka mpe awa mpe mosala ezangaka nango te. Mutu mutu oye mpe kaka boye, ata oyebi mosala te, baoyo batetaka mabanga mpe bazali batie yo na koteta mabanga heure moko boye mpe omona boye mpe okomi obeta mpe briki, okomi kozwa mpe mbongo. Heure mosusu mpe oketoka mai, ozwa mpe kaka mbongo. Ebongi eza te ke okekale moto na nzela obotole mbongo, mais so oye mpe awa okosungama kaka. Matondo mingi bandeko balandi ya Vam Television, mosala ya zoba ezalaka te, kasi moto nde ya zoba azali. Tomikotisa kotisa kotisa mpenza na kati ya mosala, surtout biso bilenge, pamba te etape to eleko ya kibolenge ezali etape iye moto asalaka mpo na ko preparer lobi na ye. Sikoyo soki o rater etape oyo nyonso, toyebi te lobi na yo ekozala ndenge nini, lobi na yo ekosuka ndenge nini. Totika kolanda, totika ko envier, mais tomikotisa mingi na kati ya mosala mpo esunga biso mpe esunga mboka. Pamba te mosala ezali fruit ya developpement ya mboka. Mboka moko te e developpa sans bato ya misala. Yango mpe tokosenga bino na bakonzi boya kosunga mpe ba mini activite iye ekoma mpe ba societe minene ndenge na ba mboka bapaya basalaka. Mpo na mboka bapaya basalaka kuna soki moto aza na activite ya moke l'etat akoya ko soutenir ye mpo lobi ekoma ya monene esunga mpe ba oyo baza na ye to oyo ye azosunga wana. Lipasa mopepe toyebi te moko to mibale oyo akobakisa epai ya ndeko. Ah, matondo mingi ndeko na ngai Mazengo, ndeko mpenza tosepeli. Tosepeli, toza kuta ata na eloko tokoloba te, pamba te na mozindo nyonso si bomitalisi mpe si bolimboli deja malamu malamu mpenza ndenge wapi bozali kosalela mosala mwa bino mpe ndenge bozali kobomba na toli mpe lisusu oyo bosili bongo kopesa epai ya bandeko balandi. Ya solo bandeko balandi ya Famu Television, etando ya bonsomi ya bwania mpe ya bolamusi, baindo na pongi nde kaka ndeko na ngai Mazengo basili koloba. Na biso mingi mpenza bilenge, tolongola molimo ya fainéantisme, tokota na molimo ya mosala. Ntango balobaka elenge ya lelo eliki ya lobi, ezalaka te ke ntango tolobi to ngai nazali elenge nabukuta mokuwa te. Elingi koloba ntango nazali nanu elenge, namisalela maye oyo ekosunga ngai mpo na bomoi na ngai ya lobi, mpo lobi nakokoma mpaka, nzoto ekolemba. Elingi koloba ntango nazali kozwa mwa moke, nayeba mpe lobi na ngai ekozalela na lolenge nini. Yango tolobaka na nzela ya mission iye misala mya bato. Ezali emission iye ekobanda koya okati ya mabota na bino balandi ya Vam Television na ntina kolamusa makanisi mingi mpenza na bino bilenge mpo bokota bongo na molimo ya mosala mpe lisusu na bino bokosepela bongo boleka bongo na manaka iye bisika nyonso iye bino bozwami bozali kosalela bongo mosala. Bokobenga biso kaka na banimero ezali bongo affiche na se etando ya Vam Television mpo na kozwa mpenza bamanaka lolenge kani tokosalaka mpo ete bokoma mpenza ko transmettre mpe message na bino na nzela etando ya Vamu Television. Matondo lisusu ya mingi na equipe technique mobimba ya Vamu Television basungaki biso mpo tokomela bino mpenza kitoko liboso ya ba etando na bino mokolo mwa lelo. Tosungamaki lisusu na Tata Kwaku ya Kalau Maisha Bwaki Yekola kuna na nsima ya kamera mpo nini te na Netimba le superlatif absolu. Bo momesano bakotikaka biso te, bakozalaka ntango nyonso elongo na biso. Topesi mbote mbote lisusu ya mingi na DG Nkwamambu, topesi mbote ya mingi na bakambi nyonso ya Vom Television, topesi mbote ya mingi na bino balandi ya Vom Television. Bokopesaka biso mpe na ntango mpe ngonga ya kolandaka bongo emission iye misala mya bato. Tolobaka bo momesano, botikalaka ntango nyonso branche na chaîne na bino Vom Television mokolo nyonso ya mwayambo to mpe bongo lundi na ngonga ya 19h30 mpe mokolo nyonso ya vendredi na ngonga ya 16h juste. Kimia ya Mfumu Kimbangu okati ya mabota na bino. Biso tokabwana na bino mokolo mwa lelo, tokutani mbala ya nsima bo momesano na nzela ya emission na biso misala mya bato. Botikala malamu.